Bandeko, bato ebele bakotuna mokonzi ya mboka Beton aza wapi sikoyo? Bakoluka ye bazomona ete bandeko aza na bunker. Bamakambo ezoleka na mokili bomona yango te. So bolobi boluka mpe mokonzi ya mboka lokola Syrie, ye pa omonana te na famille ne mobimba. Ana bunker. So bolobi mpe na ngonga oyo boluka Mark mokonzi ya Facebook bokutana ye te ata Elon. Bandeko, makambo ekoleka oyo botia na bino yango ka te, bomoni yango pete. Ntango bosambelaka, bosambelaka la terre de qui? Bobosani na prière ya lelo ekozala te, na prière ya lobi ekozala te, to bochange. Mokonzi ya mboka akenda kosambela mpe azwa makambo oyo serieux, aza na bunker, eloko moko te ekomeli ye. Bwala calme, faut azala protege. Oh. Mbote ba papa, ba mama, ba ndeko. Mbote ba rando na ba randonnette. Mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote bana mike na ba bebe. Mbote ba Sainte Anuarite, Sainte Therèse, Sainte Ingrid Kabongo. Du 1er mai 2024 jusqu'à le 1er octobre 2024, osombi kabelo, oke kobongisa kabelo, okatisi suki, okangisi suki, osombi ba accessoires, osombi ba produits de beaute, osombi ba crème na kombo ya papa Robot Leader, okozwa reduction totale chez Olga Kabelo, chez Olga Kabelo number one. Bandeko, na bunker bakotaka avant moindre likamba moke omoni eningisi mokili to elingi oningisa avant meme eningisa, okoti deja na bunker, okomi olanda ba evenement tout na kati ya bunker, bakotaka te nsima. Donc bino bo imaginaka bongo soki otongi bunker na yo to osombi, otala mokili babandi na kote, otali ozela so esala nini, okei te. Ntango ozo comprendre eloko te, ba maîtrise te, okoti deja na bunker kuna, makambo te eza te pour vivre pendant une année, pendant 2 ans, bamisusu kutu pendant 20 ans. Donc soki okoti, okomitungisa na eloko te, okende wenze te, epai te. To bino bokosala mpe berere, osombi bunke, ozela eloko mwa monene ekweya pa alo demare voiture, oke kota, kasi tokolanda yo te. Na yo mokolo bunker okota te, tokokale yo na nzela, tobotoli yo fungula. Totiki yo libanda, biso tokoti. Ba bunker wana bakota yango discrète. Ntango ozokende kota na bato bayebi te koke kota. Na ba situation ya boye bokota mpe groupe te. Ba misusu bakendaki na ntongo bakoti na mayele. Ba misusu bakendaki na pokwa bakoti. Ba misusu na minuit bakoti. Bokoti na voiture kote nango yali ya bunker bobandi okita esili boko communiquer libanda ba communication biloko to ya na kati mokolo mpe kokatana boyebi makambo bokosala. Mokonzi ya mboka aza epai moko te. Oyo bakoma oluka ye aza wapi? D'après bino baleve ye bakinape na nani? Na kabakaba na mbuta polo ah yango bino boniko donc kombo ya beton oyo aza nango bomona yango pepele baleve ka bongo oyo a cree propre bataillon na ye ya ba jeune moko bien balenda bandeko ata mboka eza na mapinga te kasi ye aza na mapinga oyo bako proteger ye très bien aza proteger na plus de 5000 personnes donc eya blaki te mpo na oya o na kinape ye e boniko Bandeko a na bunker. Ba bunker yo tekama nango ya. Ba prix ba prix pe ya bien. Bon. Ya bien te mpo na yo. Yo salaka ya yo moko. Ya 3 mètres. Bandeko, mokonzi ya mboka aza na ye bien. Après 2 semaines bokomona ye. Soki makambo ekei na lire ezokende. Mpo makambo mpe ekoya show. Nalobaka na bino mpe nazokoni koloba. Bitumba ya misato ya mokili se banda. Bakoki nde koestopa yango. Ndenge bomoni sikoyo, mboka oyo Yesu Masiya akenda, babeti yango eloko comme tel, bakokosuka wana, kasi bango mpe bakokozongisa comme tel mpe bakokosuka toujours wana, ou bien ekokoya show ndenge moko. Bitumba ya misato ya mokili se ebanda. Oyo kaka alobaka ebanda te, alingi nde kondima realite te to abongama te na makambo ekokoya to ba projet na ye nanu oyo ayela na mokili aza sur faut erealize nanu. Kasi bitumba misato se ebanda. Bato oyo ba decidaka na mokili oyo bango moko bayebi na monoko boye bakoloba te se banda me na monoko boye bazoloba na ba television international ba television ya chaque jour ba television reconnue ba television serieuse bakoloba tozobunda ata bango bazoloba toa na risque ebanda mais se ebandaki bakokoloba te pa ya risque ebanda ebongi balobaka. Toa na risque eya monene, eya monene, eya monene, eya monene, eya monene bitumba. Nazoloba te oyo ya yo ni ya Labrine, ya Labrine se eya monene. Bandeko, mokonzi ya mboka bel et bien azali na kimia na kati ya bunker. Nga mpe papa Robo navandaka na bunker, bomonaka na filma eya beton beton na beton, ata bomonaka ba vitre ba oyo elandi ba beton ya sa mabele te me ya likolo hein? Oyo ya nga nde ekopanzana. Bon, toyokani ti eh. Du 1er mai 2024 jusqu'à le 1er octobre 2024, osombi kabelo, oke kobongisa kabelo, okatisi suki, okangisi suki, osombi ba accessoires, osombi ba produits de beaute, osombi ba crème na kombo ya papa Robot Leader, okozwa reduction totale chez Olga Kabelo, chez Olga Kabelo number one. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonnés, ba fans nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV, vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, tala ye boss de boss ya nyama ya danger, donc babakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama, eh nzambe na ngai, ba boss bazali eh. Ba boss bazali. Eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama, wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss des boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonnés, ba fans nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV, vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, tala ye boss de boss ya nyama ya danger, donc babakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama, eh nzambe na ngai, ba boss bazali eh. Ba boss bazali eh JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama, wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss des boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonnés, ba fans nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV, vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, tala ye boss de boss ya nyama ya danger, donc babakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama, eh nzambe na ngai, ba boss bazali eh. Ba boss bazali. Eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss des boss.